Yandi kubayandi kadia, hidata kadi kidi sobadia bagale. Yad izala base toqué dans moi. Tant de les poissons on met les parties, 3 parties, citer les moutons, les boumtons, on a ballon qui va fabriquer la taille ici, ils ne sauraient pas chier. Presque maintenant tout le monde m'a collé. Eh, Janta. Aussi petit au watt. Asa mystique, Janta, presque ba arme oyo. Na travail en haut déjà le niveau y a pas. Y a pas. Tout les en plein air, Fabrice, tout en plein air, tu bêtes dans la 7e rue, dans la maloueka, dans la kikolo, dans la kikole. Donc, n'a pas dans la sapodome. Qui dit ma coute. T'es un souffle bina de Bangol Simon Lopé Lazarat. On a des appéciaux Lopé. A tout le monde a commonant. Yo commonant sugonan. On a vu président commonant Fabrice. Yo Fabrice, il faut Simon Lopé. En milliardaire. Tu bandi boulot, tu longue dans l'hôtel, tu es sur quel est ton problème? Les autres côtés, les autres bimé, alougo, biloko nanga, danse nakri, biloko nanga. Alukina, Salvatore, l'équipe bango na boulot. Poyende ya salabango, poyende ya fulabango. Ba oyo bakokota dute tokola kisabulo. Si le lobe se beta. Donc yango papa chera comment mater na podium. Biloko na nga. Alukina, Salvatore l'équipe bango na boulot. Poyende ya salabango, poyende ya fulabango. Ba oyo bakokota dute tokola kisabulo. Si le lobe se beta. Donc, yango papa chera comment mater la podium. Donc, nazana oreille musical na yebi musique na yebi 12. Biso to yebi ba 12 na ba wengete. Biso to yebi 12 na musique banda. Un bon musicien faut yeba da technique ya ndule. Babiloko na tangelo ba lo pele oyo. Na moment na to komaki ba ko biloko futa yo to walo travailler kaka. C'est wenge salaire, wenge na tika lo salaire te. Na wenge na tika lo okati na cop na yo na kata cop ti ba bana no so twana yo poko mta ba mato le pose aki na ngo déjà. Oh mais papa sérieux mo lo ba ti kwa dana wenge. Mbote na balandi émission na biso nde na tsaka bino bande ko ngai ba camarade ba confrère émission na biso yango yo bino bato bozana besoin bo contactenga obo boya awa na émission oyo na zana pena pona bino bolukinga na Facebook bobeti Fabrice Moniana na WhatsApp numéro de téléphone nanga zana format na banque télévision na biso format bo contactenga bino bato bozana besoin bo s'abonner bo kotika na Media TV beti Media TV pena tozana na comme formation na biso bino faire rigola déjà yo na déjà libéré un mois à repos faire rigola déjà mais que bato tout baninga faire rigola baza déjà ya ko sepela faire rigola déjà yo na azali banda mais apemina na bina valano pata moi un mois na repos pour place outi place ya pasi apemisa mtoto et aux arabes toujours la communication na héritier watana be lauréat et le gozo comme ça bato héritier na azo mérité à mon format pour non héritier azo mérité lauréat avec 86% azo zo box box à moto yébité à autant à wat au Québec à Ozara biso na Afrique ou en Italie mon format na biké Bolanda jibe bien na lelo déjà papa chéri moto pamba bino wato boninga musique ya BCBG. Papa chéri, les longs angoisses à 20h, quand la minute est toujours préparée déjà pour ton sauvage. Tu quittes pour toujours ensemble. Où est Ranson, Lubumbashi, Azobeta va concerner. Dengue et single fabricage, tous en Mawa, tous appellent à Passi, ils en ont ma commande, mais ça y est, Mtabana, ma camarade, et qui n'a qu'à bouer à la mission, qui est le coup à sa fabricage, à côté à Kaka, fabricage, bien affilé, on a déjà un concert, réseau qui est déjà bien, ma mission, nous balait déjà, nous savons bien, nous pour la macambo et salama qui n'a qu'est-ce que balingana raté. Bon, balingana qui a moi le monde qui n'a, bah ça déjà, les bandas et à orchestre, mon ami, Beckham, Patrick Beckham, ils continuent toujours dans le studio. Bino, bato, vous avez besoin de contacter pour Balibanga. Balibanga et Kotara, Bobenga, na numéro na ngai, na wo solo là, na wo expliquer bino makamango. Toujours que na on est vraiment le nom de bino. Tous un artiste moko, ah on a qu'à Luanda, ou à Sala Combo, là je continue toujours comme ça, Combo Bazar, ou à Ouira, j'y vais mais.
N'habitez na routier na ouera tu na routier JB trop solonga na biso awa mboka trop de ba musiciens en profiter qu'on peut ça merci na les boss Emmanuel Kosikosi ba manene pesi bambote place zola na moto ala ta propre moto azala na batu moto a comprendre makampo ka pana mama Elisa Blenksing mama Elisa Blenksing a pesi bambote la patronne la donna vraiment la pesi bambote na pesi apôtre Jacob moto même maman Magila Bressel na pesi bambote na posi vena nga de Jacomusa na kati de blanc na Irlande na pesi bambote moninga Zidane bato balata bato bayebi kene landoka pourquoi pas na vena nga ya kati de kisa kamba na Londres na pesio bambote ebele pourquoi pas la maman mère na tatine Yvette mon nana tatine Yvette mon nana na pesio bambote na pesi docteur Anderson Decor Anderson de Londres déjà confirmé mon toit confirmé pourquoi pas la papa Ephraim Fumu na pesio bambote na kati Angleterre talaka makamboki na rabu lelo na sana lopele. Bonjour. Bonjour Fabrice. Qui m'a brûlé? Allez, oyambi papa social. Papa social, bateau azol là se présenter, bateau va confirmer, bateau ba yebi ba lisusu to kozali na ta plateau. Ouais, la saluer non bateau non sur téléspectateurs tout bateau ta la biso la minute. Ko se présenter bon, les ala ba o ba yebi na ba o ba yebité. Comme on a Fabrice le rôle là. Chara na ngai Fabrice waneza kombo ya papa na mama si bozo benga lopele eza œuvre na yaki na mona wenge na danse na cri koya na œuvre na wenge nde jibe papa chéri minata ma papa yoji nde mtapesa ngasko kombo ya lopele donc kombo na ngai ngone tikala pe lopele donc itilelo tozo garder ka l'opelle en quoi l'opelle na Catalunya mais qu'est-ce que expliquer ba téléspectateur l'opelle abanda ki wapi pour lelo c'est la toute première fois to recevoir une émission uyu aboya ka koleka to ebite ponani abanga ba question bien bon lelo pas to zuye na to zo depuis na ndako na to ine pina na plateau poto solo là l'opelle abanda wapi l'opelle abandi musique ne na quartier d'abord puis na bandi musique na ngamuke ya biso za ya makila nazana oncle na ngaleke maman na chochola j'espère que ba cri wana binama ba danse wana donc ya biso bineza ya makila ko banda musique ya palais ezaki na orchestre ya quartier bonga nazalaki mona commune kini me ko zala ba mapango na ba bandali ba mbinza ba njili ton fronta moi l'espace wana nyoso mais musique na ngana bandi yango na commune ya Kishasa na orchestre moko ya Mbonda babenga ngo lokolengwaka oui lokolengwaka na bandango à l'époque kozala mwana muke ko bina ndengwana tout ça na bakinda orchestre quartier après na ko quitter lokolengwaka na kemba moko et pas Jolino venant Jolino na lemba kezo te yazaki na ya bando répéter na Zeka bar place papa wemba asala clip à la vie est belle voilà na Zeka bar on a place ndula place film ani sukaki voilà to ande ko répéter on a juste na commune à Kishasa na Wangata. Bon, à l'époque, on a tous na ba CNL, ba Bill Clinton, ba fait na ba Janelle Mbemba wazala na mboka. Janelle Mbemba. Na ba ngo tant fait je note auti ko sala nzemba UNICEF. Unison to bondela nzambe tata ti kabisote banana ye. To bondela pour avenir ya bilenge. Ozo mon étape nanga. Après pas fait je note ko to sala album moko Impact. O boyoka clipo makino mabetu mukitsatsa banati voilà bana jolino babina mbonda voilà OK mutakima na mbonda na fena so Jimmy o papa chéri amemaraise yo po bima clip wala na bima de nazala na so avant au clip wala nga déjà nazala qui déjà pas jolino donc via sepela na nga voilà petit moko bina na danger atanze momoko boye papa wemba ba yemba na jolino désespoir lo sambo na nzambe moi bima pona moto nyoso lelo ya yolobi yanga mokili touratu ora ba likolo ve beaucoup là-bas papa yo joli noé viens pas sur ndakisa igo tanzambi ban échangeur kelevé à l'époque abeto le masolo mo ya ba 90 voilà déjà au banda koleka
bato mpe bayeba oyo déjà nazoyebisa oyo na biso seke vrai histoire vrai ya tv clip wana papa wemba basalango na makampagne na piscine ngam na bina tolo polele nalati coupe ya jean nakangi singa pena ya singa elamba na loketo à l'époque nazosola no masolo eza vrai babil basienel bafeli na biso bashaingenge bafeli na majaneli zolanda kolongwa na nga sikoyo nakolonga pa Jolino te mais Jolino azalaki na esprit moko boye soki aza na kini orchestre ezongi soki ake Suisse orchestre edaye soki aza na kini orchestre ezongi sikoyo soki aza na kini nga nazongaka kaka mais soki avoyage orchestre ekufaka moi korepete koma moi Charles Provier soki azali batransport banini bania kopesana sikoyo na ntango yakendaka badécalage wana akei azongi nga mpe namonaki moyen ya kovandaka bongo vraiment ezalaki te sikoyo baye organiser concert moko Jolino na Bokechu baye organiser concert na bango babeta bon andali solo très bien pour na yebi ke bozo bunga mingi na kati yote pese ba preuve puis na relaxa ngo bomona ba mambo azoloba to kolanda yango ka na émission oyo to confirmer muntu auta wapi œuvre na yo sala nini pour lelo bandokanga to solo on continue de kolanga. Oui, après Jolino na Bokechu baye ça l'organisation concert. Parce que concert on est bétama na siège à Bokechu na scène de na Isoki, na commune na Kishasa na Isoki. Mais ngana za déjà moi na commune na Kini. Na Isoki na avenue na biso za ba près. Mais na bina parce que pas Jolino. Parce que tant que on beta concert wana, Jolino soit bimisinga. Spectacle Fabrice na biso bana quartier ngwaka ya commune na Kishasa na vie na biso Bokechu. Bokulaka bambote no bisiko zali oh bunga nzela ati to solo to continue toujours voilà to continue toujours bunga nzela voilà tes problème te bunga nzela so yonzima to so to bito ko to ki na biso nzima papa no ando finga ba miko to solo merci to solo to continue toujours loin de l'état linga itenga na pesa nde otuninga bina voilà to ça ya vina nga mona musique Fabrice nga tangi chiki mais tangi chiki malonga te vina nga tout il lelo na lengsango na ndule voilà spectacle na salaki na bana quartier na vie Bokechu babi non mona vanda ba ote bokulaka avanda na avenue lo tout ça biloko mo ande wala mona ba popoli lianza za déjà prêtre noko na masala na banque centrale Bokechu yemba ka déjà ti lelo fait aller là bien mon photo que singe pas noko na ye fa lunga no ke so banda no binela nga biso pas Bokechu na ba yati na palengo o popoli mwana bino fa boyela bona bokesa neza bokesa musika wezo kesa ba quartier fa zalanga donc na longwa ba mo ba Jolino na ye pas Bokechu et pas Bokechu to bandi via na longwa tant na côté pas Bokechu na kimi pe ba mo palais mais yo ba sengeli yo ba mo ko kimi na kimi na ma palais avant déjà na côté pas Bokechu vio na bandaki wana déjà Fabrice qui star vraiment vieux Jolino za na tonde na banda de pont Gaillard sena likolo parler ba diriger yo mutu mo place mo ndule dogo za l'aise ma mutu pepele lakini siko parler na batana na vanda na siège na scène Denis na siège wana brasserie mo boye et qui peut soutenir Bokechu tout ça va produire la bango ya ki bilo mo bon après on a vu Bokechu to yeke na Brazzaville bandi va voyage to bandi et pas général d'Abira to sali album à faux calcul non faux calcul ma belle to sali album il y a pas de complexe to sali ba clip nango tout ça bilo mo bon on a ba petit na biso ba melia chala yo ok na maison mère wala bana on ngaso na laxima mo tali dance na ba image posali eso le bané maramonga na solano na bandio déjà pas Jolino za ba clip ya image na ye na oli sous c'est pas fait Bokechu te ko sala album wana pas général d'Abira ya ba tant na yemba te ngam sana ngama kimi tant to kati sinde ngwana mais comment mi c'est to solo on continue to ya comment la musala tant so évoluer ko lingelo ko na ko évoluer na voilà ozo mona Fabrice tant que ça l'album on a fait Bokechu to sel pe ba clip na moi et pas d'Abira et Sili tu intégrer Kini tant que intégrer Kini après et ça la orchestre moko bona commune à Kishasa na komona mo AC Milan orchestre on eza bazaka baleka Bokechu bandeko Bokechu o fait Bokechu o tena ba mo poto ayebi na bango monzo premier o ba sundama ba ilo pepe ba lenga
son âme repose en paix. Navi na biso Evaris. Oemba likambo ya nini okoswanela kanga mama mwana ya mama na lela mwana ya mama Veva yepa kufa son âme repose en paix. Tomba uti poto na boketu mamoro. Tant biso to uti braza. Ba sali clip na boketu qu'est-ce que poto na bango. Ba ye ba carbone sur na boketu. Tant ba carbone na boketu. Ce que ba comme n'esprit ce que ya benda batu ya boketu. Petit mon rabina, on est danger. Il faut récupérer. Non, non, non. Fabrice, c'est besoin. Ma fait, bah, convaincre, na catch, mbati, na body. Dora, non, ça, boue, bah, lequel, le rassé, bah, le zoa. Fabrice, moi, avec le basket, moi, il y a tombola. Moi, jean, moi, body. Na bendit. Mba, moi, on a un siège à AC Milan. On va aller na Itaga. Comme siège, on a quiz de bar. On a un papa, c'est comme un objet xylophone et pas pour quelque chose. Congo, Akalinga Rasudi Boy. Basalisco AC Milan. AC Milan, papa n'a pas bossé dans AC Milan, n'a pas bossé dans AC Milan. Marché Moroboya, Ad de la Bombeye. Na kata AC Milan. Ba mindele ba yo bazo luka ba danseur, ba danseuse. Bazo rapena ba orchestre rebelle. Quartier la te bazo. BCBG Bazoa, Maison Mère Bazoa, Balé ou Moja Bazoui, Ina Bazoui. Ce qu'on orchestre, on a assez milliards, on a dit Dema Satobina, Ngana Kamara Namo Freddy. Ce qu'on directeur, il y a orchestre na biso, à Solo la Rana, M. Jean-Michel, Oazarana Ad de la Gombe, Mundela na Ad de la Gombe. Ndé le roi Yoka Kitio, on a dit, on a appelé na bana, il faut jouer à Bano. Tu es na Ad de la Gombe, na Ad de la Gombe, tu es ça la score, on a ça la danse classique, danse contemporaine. Na Mundele, mais c'est Fred Bendoni en France. Je serai pendant 3 mois. Si vous avez besoin de travailler avec 12 personnes. Maintenant, tu as des tests, on a vivre, on a Zimbabwe, tout moins de 100 et quelques personnes. Vous comprenez, Fabrice? Tu as des étrangers qui ont des tests. Il y a un CD, il y a une musique, il y a un blog, il y a Fabrice, dans la musique, il y a Bic, Mundela Vandi, Bajiri, Bavandi. Si tu es bon travailleur, tu passes aux autres. Donc parmi les 12 premiers, on a moi celui-là. Nazalaki retenu. Il y a Rosamba Tefa Baluketu, il y a Niamamundele Moratani. Non, ce n'est pas possible. Oh yo. 3 mois na kata Ad de la Gomena na Al. Kolia na la maison de France. Et quand on a Ad de la Gomena, piscine, on a la maison de France, to sukola wana. Ce qui est week-end, to kenda week-end, on a grand hôtel. Kolia na to kenda na grand hôtel. Bah ces jours Mundela sala ndenge tozanga munde pendant 3 mois donc na chance pe na vie pe ne chance o longo pe na mona komina kino ko pe na Mundele ti to yeko sala stage à Souka na zui brevet ya danse na zui brevet na danse en 2007 na zui brevet danse allez na yeko quitter ce ko AC Milan donc na quitter AC Milan na tiki musique na comme na coopérant natiki miziki na komi siko coopérant quand mbongo mo sikoyo na zwaki ezaki mbongo to sala na mo stage na on t'a déjà c'était pas joli non na bete pas boketu na ba AC Milan atio le monani na zui mo paquet oyo na banda na cop na tika benandule Fabrice na bandi cop na ba na cop na ngana sala 5 ans na bete sous musique té 5 ans na boxa benandule papa non, bon, on a salé donc on a volé bandé qui take away quoi. Take away donc on a take à basoso au kalinga. OK. Ba mata au kalinga, ba gâteau, ba boudin, ba boudin, ba bilbef, ba exécuteur na kalinga mati donc na wakading na wangata. Na commune Kinshasa. Na zali na tongo sapo place wana drogue te kamaka. Agene te kamaka. Diambe zo te kamaka. Basa bandumba muyiba wa uta oyiba na ville fois ya na base na nga bien le hotel là utingino moko tamara moi ça c'est la copite na luka muketi dans la musique on se retrouver te na zo on se retrouver no bete pas joli no ma bete pas boketu mabena Al de la Gomba canal mindela na pombongo na zubana na moko na kendo zo moko ça la popo ba combien bon mbongo na zo ngo za $850 à l'époque bapesa mo pena ambassade de France face à face na même ligne na mata penati bato bachako ba job wana katela na kata mutura mokoti place na pena na temps na pena zaki pena mo esprit père aux ambons on a bon moteur temps na
a déjà esprit musical au bêti des pas joli non donc esprit pena musical c'est quoi qui m'casse vraiment ozomona na bandi cop nanga cop pe kitoko na sali staff nanga na la na kata staff mais quand na kata cop wana ezuisinga palais quand na cop na kata cop wana ex moko boy to comme ni palais moko quand na kata cop wana échanger na makambo sikoyo na palais siko bandolo bani na palais bon wa dans combien dans la fin na mususu donc na wana ku na tona siko to na commune siko ko sunga suna na famille voilà ozomona po na moi na oncle mna za dit que na banque les paiements là vepo Paul Lianza banque centrale wana prêtre lelo ba mapango belé o men wa debo sunga pe la famille te ya yele ki Fabrice yanga te ya sunga famille eza nga moyen rôle ka bo moi matembele otiki na mais wana da patron ti lelo après wana siko ko oui moi déjà na parler siko to na bandi staff banini allez nde na teka bongo na combien siko ko payer babilo ka miyibi na combien osomba babilo ka miyibi donc miyibi so ufi ko liba ndeti téléphone na yo ndeti radio auto loko ebi ka te prêtre ana yé pe na 24 heures sur 24 heures to zoye to babilo ka na bakendo yiba ngo na payer ngo siko na ba fo bala mais ça va bilo moins danger ndeti ba radio auto mususu mona bo bakende ba fungola ki porte sa papa mo bo atambola mususu na Mercedes 600 bilo mo ba amer yo siko kutana radio auto siko ba radio auto na za so na sombi yango na kete kala dimwenza on beta biographie que na vino ndenge za non tali soferi polele na pembe voilà Olandi Fabrice na so na sombi yango pa moyibi na kete kala dimwenza téléphone na te ko na komina kishasa wana e sala siko tamoko boye na sombi radio auto na obetango tant on beta radio to na massa moto za la ranera le roi to za na ba collègue boye aza petit à maître Pichu Loboko ya JB abina mabi Fabrice radio auto oyo na besoin na moi viens na ngamo ka sombi Mercedes na ye aza na besoin asomba radio auto est-ce que vous ko tekela na radio auto te na se fiango nan o Pichu Loboko na e ba ngoti le radio auto na somba mo 4000 francs congolais mais la tekela Pichu Loboko na $100 ce que tu monnes de l'habiter zala bien avec abengi allo mbiaka mutumo bazana loko luka tout ça le monde la Pichu Loboko habiter aboya nae to ke pela tira galerie d'Ixelles place papa chéri répétaka na ko sona na moni ce que Pichu Loboko kangi basuki to solo la petit bord no chamo combien boss nga chamo $120 te na peso ka 100 elle na radio to ya qualité à $800 à Pessinga. Ce qu'on gagne, c'est la double porte. Hôtel Pierre à la carte. Là, si vous avez répété, dans ce hôtel, au moins la porte, sous ce porte, alors faut me le monisco. Là, si vous avez répété. Tant aussi, là, il Pichu Loboko. Est-ce que vous avez la porte? Tindi disco porte, la tala bonne. Ouais, mais on bosse à nos musiques. Na bossa na musique, mais elle l'on reçoit des zana yo, car Fabrice, on renforcé la yote. Na fond la porte na table j'entends la cellulaire ba fan na podium ka ba voilà ba neni no déjà na kota BCB 2005 amoni j'entends la cellulaire parce que ya lora da to sali cop mbongo sey na maboka comme pressinga tolongo Fabrice toke ba nini ngabite na moni devient là deba mbiaka il faut la que na saluer ta bango Fabrice ko comme na komi na moni j'entends la cellulaire na botimba mon courage donc makambo ebima place wana na comprendre ngote nasi bango mbiaka nga na petit na bino pe ya musicien na sepelaka na bino nga na sala a cri na sala a danse na za animateur danseur créateur donc na beti bongo janta pena son âme repose en paix cellulaire janta tuninga mbamo rabi siko to fandi biso mibale oye pa yanani siko na mona ndule rota da titulaire c'est janta missile voilà. Donc cellulaire ma papa mon kinzazala kuna vient ngala na mepa na yo ba mo chata biloko ye pa na ngai bima libanda oromona mutu mo apembe azalo wa papa chéri wana sko ya na kokolisimo po chata tambola na famille na ye kakolisimo de golisimo kokolisimo bureau popote bile na fondé du pouvoir wana bureau na kuta pe la jambe na ye na temi kotaka ba mo mutapemba mo oh petit yo no wana ngabite ve j'entendais mon talobi nanga tant on va faire ça taper maman azobi j'atabi bon yo ça peut ça va créer beto na va créer ne ba mo créer bosi na betile ya Kikongo
Kinkelele sikidia muntiki sikadia mutambwe. Kinkelele ya yanka dia na musique de 5 ans. Si comme que on a on voit que les amateurs au school abibisa ngo déjà pas joli non. Aya kiangani abia ote na Yesu mususu. Si balumbu ba 66 si balevu kidi ya. Andi lumbu ka 66 si balevu kidi aleta Tanzambe. Talaka bano ya mudefa ayena wala ba krio na utena moske pas joli no na komi ko pindolela ye ata lopele abia luka solo mususu nemba mole poisa combien de parties 3 allez si tele mutuli bumuna lopele mba mona pese sima na danse ba mais que eza biographie na epena rosolo tozo solo mo vraiment koyeba moto place à banda le binango masala ngai les grands gérants Gabi koyeba moto place à banda ça bien kobima bimara pardon pardon donc continue toujours ton petit borana dans la petit borana tina bini da koko lisi mazara loka coach ya leki na ye ba benga ke fumu abalonga ba benga chata fumu non moi bande ba mutunga chata petit bina lisusu nyoka kosa fabolo après 5 ans batara ce qu'on a na tombo te chata bon yo vendre ngam na vena comme na kina binga vena hôtel Rigini na Mayalos voilà zwa $5 zwa numéro na lobi na tamba ya na Mayalos jour ngona teka te moi place cop na ngaro kufa na teka te $5 Nicolas $5 te na komi na wana déjà za ina $100 na zara na mbongo na côté kaki pe déjà na mbongo na ngona zara na déjà sikoyo musala kufi po na moni na prochain batu moko boy o biso j'entends ici une carte maman donc de côté na jibete da bo magi déjà cop na yo mais tant ba blanga ya lobi na teka parce que na sa nini kangi oui na kangi staff na Mati Rigini na staff vous avez yomo opposé à na ex wana l'autre wana na ex wana mais ex wana ezaki moi ayaka tout ça blanc ex na moi c'est quoi tout à fait ex yeah ozomona na ye na kuti chata ose émission tant ma sera émission maman na ba cri à danger zoya ba lo pele ba zo maman c'est mbiaka oyo to solina ina no biente akate ninga no mukiete on za dans l'esprit oui muto ko lianga mais si on a no bisiko ngala wuti na yo na bandeli yote donc na sana re musical na yebi musique na yebi 12 biso to yebi ba 12 na ba wengete biso to yebi 12 na musique banda un bon mise faut ba da technique ya ndule ozo mo ba 12 ezaka ke polite 12 ezaka ko budete 12 ezaka ke sema na fa na sistema estanga kwa na ya la 12 voilà ça la bonne approche ça nous tient la 12 ça la plus mode na PPT la 12 vous écoutez l'émission ozo comprendre na écouter l'émission to ba ba cri le ba le pele monsieur si la raté si o petit o ben asko petit ba cri neni bo ba lo wana ndo boka bina non surtout ça dans la bini de place ndo boma ba ngo Papa, ça la bini ka zo boma ba ngotu j'entends bon sko biloko yo na monga sepeli na mo na ba dance no nga sepeli na mo siko na pesola to na moniso pembe la papa chéri ata l'avantage à musique na ba wenga mo ndeto enviango na ba wenga da ndeto talango Fabrice Tonja tabika na moniso papa chéri na bo na ke na mbongo non vous êtes dans Mikela papa monisa na papa chéri générique ya kipé ayo batu bazwa batu basala mayele ya générique ya kipé ayo o ebeta lelo ngai na zawana wenge mobimba bayebi bandana grand prêtre Mbina da mayebi prêtre ayebi ka petso aya na evre betano sur la ko présenter sur papa chéri tout à fait bon tant de vidéo na présenter papa chéri na soir na mo aboya na zo na parler akanginga abangite akanginga bizala awa to kende lobby photo la mamutu première fois na la janta première fois na la janta première fois to sani makamobo isenga to sani na moment wana yupo bangate non ba maninga amona musique ya mona ki pasteur ba lobby na ngope boy kana poko ala janta benga na papa chéri allo prise nga dana sali générique na nga makam na nga nyos tout pepele kala mingi te
nazoya na présenter yango na pena petit moko après petit wana somme mozo bina danger papa cherabi boya lobi mabe repesa raté ya coulisse Fabrice première fois na vie na malamu na Jiba live quand na scène de nuit wana toya ka générique dans notre travail ngo mboka lia pour disque ya no ebeta la muta beta ko za mboka te pas tout solo mais ma concert wana to lopele muta sana mo se mboka lia mboka ye ngana ye janta ye nani susu evé na biso Zulumbonda Doumer ezara 50 Doumer ezara 12 balles il m'a travaillé ou est-ce que ça a été titulaire à tout travailler au bout nzoto ba yeba ke mobete lo kai lo no voilà zomo on est esprit on est pas et bon comme na ya wengi ngapi na animateur na yeba na animateur na kwa ka ba cri na ba nini mais le roi Jean Tazawana yo zwa ka ba biloko na kitoko ha mais ça a yé comment c'est yo bina kaka et lorsque souvent ngapi na wenge makini c'est makini te même visibilité na ngana ba clip wana nyo surtout ingeza la te Fabrice Ozolanda shawa ndena papa chéri Janta bobe ba wana na makambo yandi kuba yandi kadia hidia takadi kidizo badia bagale ya izala base yo toke namo tant de les poissons combien de parties 3 parties citer le mutuli bumton na balo ki ga Fabrice na tali si so pas chier presque na tombe le makolobo Janta aussi petit what Asa mystique j'attends presque ba arme oyo na travail en déjà na niveau y a pas il faut ça il y a kana yellow na répétition et mercredi répétition en plein air si tu y a bon na ba j'attends so ba ngabi oh est-ce que so moni prise oko na samedi mama ba faire yebi fina ngate ya ngala no mona ngala mo petit mo moke maintenant on monnaie papa chéri bonga bi mutu sko to lukara ye do fifo mona makinu moko banda via musique na ye non tikolo mona mutabine la ebo ete sko mona ngo ba c'est vraiment kuta ba bramte c'est vraiment kuta bam na kutina non e bon ba bina na ba bina ma te aba ba bina ta ba muta aningisa nto tabi ngana danser ngana si brevet na musala au moins suis danser ngana bi art ndenge nini ya kobinele la pram te ba balega mina mo bi magona chikili mais nga so papa chéri na small opel mercredi na répétition papa chéri zo kota nga pe na telemi na place publique eza consigne uta ida na ngomba sege mwana mo bazawa na bwena bwe matsai podium sege pa ye pa na ma ndenge nini bien mokonzi ozanani musicien, animateur, tout. On a ba critique na ba boudi à Fabrice. Surtout ba bill so ba to uta na be loko to via na so mono le roi nyen. Na peso ba mbote bisiko za le chef sege via na mamongo. Vraiment. Fabrice na so via na so mono le roi asola no ngabi nzambe la ngai to kutani. Peso be na musical ya le loko kaboli biso ka bino ba poto mais makambo. O ya kanani. O sa vous avez no banque. Non, mais on a dit que la film musicale, Fabrice. Rien à voir, tu as dit que tu as besoin de affronter un bon monde à Oeza en Katanzoto. On a besoin de bon monde à Omanazali. Vous comprenez de mon amai. La mati podium, j'attends. Les poissons comme les parties, tout le monde il a dans le colo. Yandi Kuba Yandi. Na, tout le monde il va en bâtir, il va s'aider les maquelles. Basulutan il peut s'amboter. Ba utimi qui va me mettre sur la casamoto yangwanzu. Voilà, tout va bien. Papa. Aba utimi kili ba memeli biso ba kaza moto yangwanzo Krinanga dansi Abraham. Non fuji. Sko na kipe ayo eloke kanga ki ezaki base za kalopele. Yango moto so msamo defu. Presa so ya déjà tant on a zo bina public ezo ganga. Papa je bena tuna wana petit moi ça on a tout comprendre que ça gagne ça va tu faire ça mon qui ont déjà le bébé déjà presse maman au moins Fabrice donc après ça matika na podium ma bibo kata musique ba tout le monde bozo le kola petit na le ba makambo papa chera za envie pe azo comprendre on a zo le ba la minute abibilo tout kata bozo le kola petit na ba danseuse na ba po wenge ba dansa makasi balinga ngote ba fi wana kimia ba moi faut me le c'est quoi ba kuta na mutu mazo rouler le quai ba comment déclarer je ba danser na non to bina
Parce que autant que tu as concert, il y a la présentation au Pelé. Tu as en 2006. Tout les en plein air, tu as papa qui présenté en Raka. Tout les en plein air, Fabrice, tout les en plein air, tu as dans la 7e rue, dans la Maloueka, dans la Kikole. Donc, n'a pas dans sa podium. Qui dit Bakoutou. Simon Lopel Azarat. On dit à Pessio Lopel. Pessio Pena Combo. A tout le monde a combo. Yo combo no sugonan. On a président comme on a Fabrice Abi. Yo Fabrice, il faut Simon Lopel en milliardaire. Tu bandi boulot. Tu longue na Lopel. Tu es sur quel est ton problème? Ezo côté, ezo bime, alugo. Biloko na nga, na dance na cri. Biloko na nga. Dendon. Alukina, Salvatore aleki bango na bulo. Poyende ya sala bango, poyende ya fula bango. Ba oyo bakokota dute tokola kisa bulo. Si lelo BCBG beta. Donc yango papa chira comment mater na podium. Biloko na nga yanga nazolo bango clair Jean tayebi wenge mobimba ya biso BCBG ba yebi même papa chéri ayebi makambosko tawazata ko ça va te Fabrice si en 2011 si to bandi ko il faut na to beti quel est ton problème vidé allez na son sérieux na ba clip ozaki tout l'album on a sur la clip plaza na son sérieux na ye télécommande magnéto Télécom, haluka, abilenge Yesu vete, na cri, na danse, yanga, télécommande. Oso comprendre ba biloko ba effort ba chéri, azo ata tamoro te na peso pe no boaka nanu, o boaka. Fabrice nazo so wengeza mystique ya. Wengeza mystique. Andi ozo ina esprit pena makambo na tena esprit ki mutu mais toi makambo na zete poso za ina esprit de voilà hein o yé penza na biloko no bozo bimisa ba ko peso to na minute mo. Bon mona wenge biso to ndeti ngai biso to ndeti nga. Ngana mwana ya wenge. Mona ndako no vanda. Fabrice atezo tanga. Ko ke beti la baninga libanda te ke ndako na nga etangaka. Ata oliema tembele. Ko ke yebsa batu libanda te ke oliema tembele. Ozolanda ngana longwa BCBG omona ke ozopesa makambo na yo po cellulaire abelela il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Ozo comprendre wala nga sacrifice na wenga zaki oboma batute yebisanga babiloko na tangelo oyo oyoka ngo monde entier te babiloko na tangelo balopele oyo na moment na to komaki bakoma biloko futa yo to wando travailler kaka c'est wenga salaire wenga na tikalo za salaire te na wenge na tikalo okati na cop na yo na kata cop ti ba bana nyoso twana yo poko mta ba matolo po zaki na ngo déjà oh mais papa chéri mo ngalo ba ti kwa kadana wenge papa chéri mo ngalo ba akembisa biso kwa kadana wenge ngaba makamwana msuna no mona ngolo rafie teza ya jibe koma na ya yote sikota ngo yé na orchestre ya mutu au porter implice ndeti ngai na vie na ngai et papa chéri na porta implice atazala kine lo sommet binada manamyo ba kabelo bende ni yobina na yo bwa te ba kabelo ndeni Fabrice kasi ndeti ba biso na ba wenge papa chéri mutu kuta yo kande ba biso nde ba mawa webi ke pecho abina na ka ayemba kate akozambo wa en plus pecho na ngabina ka bonga zo chaba azo zo mutoki na ye azo tango na impreza eza blague te Fabrice utilisé pendant 4 ans ou 5 ans BCBG na côté 2015 2005 na longo 2011 voilà 6 ans. 6 ans à BCBG. Vous avez ni salaire. Ni salaire. On est vivre, on n'est pas de bon make-up. Fabrice. Ex n'a pas de carbone, nous t'en donnons. Nazolo balayo, pour vivre dans ngai, et comment il y a courage, na danser mais na beta kamatolo na BCBG ko le gala ba musicien. Ba funda ngate papa chéri, président Lopel azo senga na ba concert na ndenga liboma. On dira simbela mokisi. Fabrice nga zali na ba stratégie militaire na so yo prêtre yeboe ti yo luka kiti ngam no pe kiti ya ti yo luka kiti ngam no pe kiti na oh papa mais so na sali bongo te ozo nganda ko kande ngo yaki okozo nganda ko kande ngo yaki souffrance le kaki moi trop na bande ko comprendre pena oh non non comprendre nga da na osala da ba sacrifice na nga parce que papa chéri il faut qu'il paye nga zolanda na beta na wengena vanda chez biso na beta na wengena boma cop na ma mais na yena ba œuvre oyo pendant 5 ans wenge voyage te Lopel
clip wana tout monde bande ba wenge yo danser ba chona TV ba mona lo ba bongi sur ba peso basi ba peso relation ba pe ba très ba pe ma mbele do na TV ya wenge yo ko lekana lo yengete mais jour a clip wana papa chéri bena ba sali clip ne vidéo présent bien oh mais ndebo bini bo pechuana tawala pechombo yate ba ya lukanga na ba mettre na kata ko wana yo boye ba ino teke na kidi ba ok ba sala ba clip wana ndiayi ngala mwana commune chasa do ngala ndiayi 0 metre ba sala mwana ndiayi to lata ba pola mporo yo bona ba mbata ba jinda ba fuji ba abram tout ça na kata studio pa na kata studio ya ndiayi papier mukala cerveau électronique c'est pour ça que si tu la swinga yi wana ba monter na image yanga moko na place na bina danger place on na bina danger na ba kipe ya wana ba bombango place oyo bini na ondete okomna basuka lembi déjà ne ba yeba chango ponini pecha zo bina danger na kuti ba petit na bango ba pecha ba mise msu wana ba danser ndeti masa mo treseke ya zangne mutarobiya yo la ba mise bana makala ba les trois mousquetaires na kuti bango nga na kota BCBG na kuta 19 danseurs mais ça na danser mo kota e patanga et ça le danseur moko ta epatanga vila biso pasaki na mulala non vila biso mulala na kuta ye kasi na kuta pe la chanta tonga na yeka bona ba moto lopela no oleka wa Fabrice na kata ka loketu moko o imaginer te o mona bana banana botama na tiko mona jeune obina boite na za ka fier na cop na ngana o so comprendre Fabrice o ko longa no BCBG ne ko longa na BCBG na longa BCBG na za bon BCBG ce qu'on a mona ka ke Fabrice na ba voya ba braza otika Bonigo Bonigo lopele o pesa makamu na yeba ngo voyage mo papa chéri manga ya Brazza na masamba débat à Brazza na masamba débat premier voyage dans la BCBG na masamba débat na stade Fabrice Tom lopele présenter un spectacle na sala même yemo papa chéri na kata karabi musique ya lelo te betchanga na lopele imagine ne soit pas le côté. C'est comme on a voyage wana wenge futa abatuka na voyage ce qu'on a voyage wana so enveloppe na yo so mbongo na yo eza 100% yeba kozwa 10% papa chéri ba mama mbote omona wenge ndeti ngana wenge mais au fond les mémoires pas sur la légende ah mais oui faut landa omoni ba vérité oyo nde ekosunga même na ba danseuse nazo biso ba vérité oyo te ba danseuse bazaka na département ya bango moko ya papa chéri na ba maître awaz nde ba cadre ba petit bana basi na bana mibale bana monter na BCBG bana basi bana ba valeur rebelle au sakanati biso okeka kota mundeko no mobali mais au mona magam na yo ngeza kata problème bona linga oyebisa ba quantité o te kendo yebisa chef comme ça pas pas rien ngaza na ba courage mo bosso na problème to piaka ba mo dire que papa chéri président na nga ba obela Fabrice imagine na wenga na kosa papa kufi po webisela ngala papa chéri marambo ce qu'on a lobby M ba surtout qui siko voilà pona bimisala Fabrice non ça na musala na sérieux na mutema moko nazo pesa ba cri nazo pesa ba danse ya pe avant na ya ba danse go ya avant répéter bandara 12h à 8h aux awa imagine on lié pe kututé ngai na kosa penza na BCBG mobimba ngai papa na makufa tikanga na inane mais nga na kosa na BCBG ke na kufeli papa on comme la agenine ajolt ba ajora ya mot oh ce que papa sera ya na rep amoni ba tutu ba répéter nga na répéter Fabrice explique na koti ça muta koti ça ma ça devant faut ça MC peut-être Bercy Bercy muta beta fait aussi kabilo wana vraiment parce que yeba moi ba tout ba bina lo pele qui peut yo to préparer mo déjà mais frère ça ta na petwana na fandi tant na moni papa sera tirer attention pendant nga mona boti courage na télémi Mboutakis, Yé, Jean-Marie Lorero, Bazalaka, Badjola Souba. Avant d'aller à sa prise, on a essayé d'agent. J'ai entendu un papa dans ma koufi. Ou yé solo, c'est combien de vendeurs. Premier soin, il candidat agent. Allez, chef, tout galou, tout à l'heure, la bête, c'est le chef ami vendeur. Tant que précis, quoi, il y a papa, c'est papa dans ma koufi. Wana nyo surtout l'opele déjà fou là na vanda raché biso na zolu kande na roza ta studio sport papa chéri moi il faut comprendre que moi na makambo $1000 $500 ou soit mbongo te bon yo vanda ata na studio o wengete ya na souffrir ka yo te bozolu comme ça na ba wenge tala niveau souffrance ndeko na biso lukala na souffrir ka na ebe na kosa pe ba bimisa mbongo
Ozo à peu près Nazo enveloppe à chocolat un peu pour ya. Quand le même jour on a pris ça bima calme muta qui ça zana on s'occuper na yo muta. Qui na muta vanda wana. Quand le même jour on. Quand le même jour on peut vider. Quand nous nous à sala na cotation. L'orchestre pour lobi na robé CBG bando qui Hollande. Il qui Hollande. OK. Bon qui bêta. Parce que ils agiraient pas mercredi. Oui, bien qu'on voyage dans la. Non, aucun ne mais à ta pote ba senga lopele. À ta pote déjà ba senga lopele ba plein nord na papa sera représentant nga déjà on a donc sombre déjà. Mutaki sa bifa. Ça n'a pas passeport et bon on a âge na nga na ça na passeport il faut que papa chéri il faut que bureau wengeti. Yo relo bananga na Fabrice toi tu vas ça na ba mitoka batoa. Nga na libino na lopele nanu na tena mara musute na lopele wana kaka tile lo tile lezo ba beta mo na baro mo wenge tile le beta ngo na dago aba vraiment o déclarer pe ba ko na ko ba yo siko na sa passeport na age na nga na ke sa passeport biro ni ngala ke kota para ma passeport so bi wenge ne mtisala mara e bo ba ko ba bimisela ba passeport ba bimisela ba onde Obeti kaide wana na beti mbatana mbuta kisi fandana rep vide 19 na fandana T0R so la benga mbuta fandana na zo ya galerie d'Ixelles na place wana so bokumba ba 22 ba 20 heures déjà muli ba pasi yo yebi ba papa cherake via ça que obeti tuka luza akanisela ke mo chef tutu aloba bana ba musicien abi lo pele oyo esimbi biso lo pele oyo yango efungoli biso nzela mikili papa na ye akufi ndenge papa na ya kufi il faut to cotiser là kaluja longola na chapeau na ya $100 un bon vieux on a ce raison c'est chef na wenge mbalo mbala ngai pona nga na o kaluja pe la ba mise biloko olia muta bude na ba gato so kotika na kata galerie c'est moi chef de orchestre qui parle pesa ba mise no soto so bude nti makaka mais biso ba mbolombolo mon cotisation ils ont hérité watana ben mais la tika la komona ngona mokonzi mususu te ozo comprendre Fabrice mbuta a une enveloppe bah besinga il y a tout du kalu dîner ba ça ne sala ba comme il y a tout kalu de salaire $480 bata ba $20 ba chaka bata ba $20 ba chaka pesa momba mo direct OK mbuta be ya ba 0R0R30 wala utika yo moko ngamoko na galerie d'Ixelles mutazate enveloppe démarrer pécar na ke Fabrice na fungola na ta ba $5 otanga encore ce qu'on a yeba ke mbongo nde papa chera tindela nga bomo il faut papa chera na niveau ya liwa ya père faut na zata ba $5,000 faut na zata ba 5,000 ba 4,000 ba 3,000 balles na ndenge ya papa chéri na ndenge kilopele na ba plaire na mo voilà otangi pena na tanga boye mbongo moko boye à propos bon après pour mbongo ngo ele kai na wo kutu ba mise ba 500 elle est qui oh papa confité Fabrice elle est qui même bon parce que nenge pe na boss ndenge pe na yo raisonner là que nenge pe na boss yemo patindika ka mopo na comme un esprit pour moi na comme na système otinde la papa chéri ba testo vous avez bien numéro de téléphone na sala nango matinde ba testo moi numéro junior autaka Paris ayaka ba ko sala clip moko na Poison Mobutu kanga mutu na sa clip wana ya mwana papa chéri na Stade des Martyrs. Non, il ça fait presque tous un junior. Qui toque tout ça clip. Moi sur la papa chéri, il son mo sur la des testo, so benge bouti comme ça. Otinde les testo. Na tinde les testo. Presque koto boy. Presque comprenez la mutaki ça sakati. Mais le roi za mutakis. Ya bango ya wenge ya tongo. Moi na ndele trop. Exact. Fabrice ni na soka la rwana. Na la roba mise ba. Na roba mise ba samisela nga. Na komi sika. Lobi na roba matia pe bakei. Donc ba mata pe ba ke nga pe na koti zambi ya bisoti basket ya mbuma nde ya mbuma batinda pe batu te ba otala ba ya pe bazala ki prévia otinda batu siko na bwaki bango matanga za na kinsensu bana bakar ma ba roya te place wana wenge il faut ba mono okufeli na gombe obaya okufeli na bandal ba yeko milakisa lobi wa matia pe bakei pe mutalanda nga pe mutapesa wote kolanda ba ata ba masa ba landa mutalanda za na ete wenga na ngone mwa yo trouver na manga una bezo ko yate pona kosi bino déjà lobi na ngozandu basket nde basket tala sko mwana komina kindi siko na yabi koto tombola na yabi koto kato
basket nde basket na cadre koli na ngana na bilamba na ngana ba valise na ngatu tozi la binoso ko uta poto boya ali na zupe studio ngana nde la zo ki bona komi ko vanda na ba danser na ya makala Sido Diego Raman les trois moustiquaires na longoli bango na makala voilà ça na ibi lisola la ba changer ba koma kina na komi na kini ça c'est pas voilà petit na vraiment chama ba massa pena donc na feshi voilà donc ça na hôtel Lafayette wana voilà kinzenze ngo feshi voilà kinzenze ngo feshi ko na hôtel Lafayette wana deuxième parcelle chez bango nga ya ka wana nga la ba massa libanda na ba salon ba ni blo mo bongo ta Fabrice, massa na ti leonde bana ba BCB jana papa chez fata la ka ba massa. Balela trop, naibi balela vraiment. Ti lelo ba massa na voyage na ba on peut toujours na passe. Ba kenda kate. Au Sud Palais. Na Sud Palais na bengi ba massa to fandaka. O bandoli na ba trop, mais ba ya ki be na matanga te. Bayate. Et voilà où tu me bayate. Nga kuna zana arrivé à Porto Basso. Baninga mawala bela bana so na ke senga na zandu to kena ba. So to siso senga to koti wenze, to sombi Thompson. To sombi babi to paye ba vie à souffrance be pis to koti na mo shenga ba masa ba olamba bilamba na ba masa ba lataka pe na BCB je tomba yé ba comprendre que danseur oyo lo pele avanda na ba musicien na ba danseur na oyo pas na yé o kosagité po ba mona ko sagi ndem mususu ko muta ko timbela mutalinga ka timbela maseke tomba uti poto ba yé première rencontre basket atomique Finger ya rouge bleu blanc ya sika ya montante chaussette atomique Finger ba culotte ba hip hop on attend et puis wengete 05 body menage body a fubu 05 bandana chapeau na so lineti na sombi pe parfait na njoto wo eza quitté siko to okuta na chef Sege na ye ba ngo chef Sege tanga moninga ka bi oh yombongo ko saka na matanga tala niveau vous aurez raisonné d'aller qui nayo oh yombongo ko saka na matanga on répondait bien na se chifunga na ngwenga bino wenge bolinga boete na biloko na zandu eloko zandu momona da mbuma mais bon ba uti poto yo se comprendre uti poto mwana soda abeti nega le solo momo eleki na mo pe to vana rapena ba massa ba voyage pe comme ko ya moi braza OK mais na tamour boy comment stop on est à ba secret 4 minutes 4 minutes to beta ne so toi te on est à ba secret palais na auto bisa ba yo ba na yo ba na pe makambo ya ko pesa ndenge sala kala na ko longolanga na baloba ka mo na ko longolanga na longwe na longwe tant na longwe la vandi tant na longwe la vandi baloba ka yango pe po loka pamba te mama longwe kena longwe ngati po na longwe sko po to beta no sete ko to no longwe po na wenge pesolo makambu ukosi mais osupe quand même loko et sali ope boye osupe palo mo va na baninga na yo après mama longwe ka pamba boye bon Fabrice souffrance donc na boloba le binango na nikena ta souffrance ko ba fongolelo ba porte na éviter yonde muto ko bon chef Gidel bena na yeba ngo na ko sate azan vie Gidel mtapusana pembe nanga Gidel bon de to sola na ye Hollanda oui il faut landa ko voilà Gidel pusani pembe nanga bon Fabrice moni boulonga na sala rapena ya boulongo bona donc a pousser pembe no so pembe nanga yo petit moni yo le pele danger le voilà ba tindie pas papa chéri te na ebité papa chéri tinda mutu so Gidel azaki nani na ye yazaka de discipline en caisse voilà discipline moko boye abengi aye pembe na walobi ayaka ko pembe na ngate tant to uti braza to ye abengi mulala Fabrice ndula brazana papa chéri moko lobi ndulo to beta oranga na Simon le polo presa yembi wenge ye metant ka les poissons combien de partout 3 partout Fabrice on le ka wapi aye pembe na masoni so atina ka masa mo wa danser ndeni ko bengela nga petchua babengi nga na koti na kata car na navigateur ne wana ando solana nga ndenga solana nga na boya ye asolana nde abandi ko solana nga to za mikolo to sola mo kayo no tani sa abandi ko solana nga na misien abandi solana pe na ko solana nde omone to bien mais oli mo le ka qualité na yo le ka nazana tab mo niveau to kenda ga to ke mo pe bien le pe suna te no mo ko za ndeni o petit na ko la na so na ina to ne niveau to soli abengi nga tanga bengi nga asoli na ngai kwa benga mutu musuta bengi nga asape baba ta soli na ngai soli na yo na ma tanga soli na ngai yo ka ngai Fabrice abandi yo pe na di solo nazana clair
mais tu le bango en détail témoin sur artiste. Et que naka bon. Tu le bango en détail. Ta solina nga. Solina le bini. Petit na nga yo moni potezo lelo mabelo belle parta au saranati. Non, c'est le passé. Oh. Donc yo ndo mozawana, il faut que Paris. Et ça biso sigo mama. Mais c'est prêtre vinanga, famille nanga. Voilà. Makambo yo biso to salana yango te. OK, ne poto bozala nango te. Pas lobi na yo, poto to sepela na yo. Non, to so la mo, to me kape ko so no to clairci on po jida. Poto ezo sepela no yo ko OK ne po poto. Maman yo lobi ke no famille na biso na makambo te. Mais obeta musique. La succès la mapela ne mwana na boya. Yesu ke ne mwana. Na boya ki penza. C'est là yo boya ko ke poto. Na masolo na ye. Na kata poto. Donc yo teni nga poto likolo ni na on se teni nga na se. Voilà, na ebi keza mo bobangu mo boma mbo ba Gidel bayaka mo trop. Pour Gidel as un chef d'orchestre et as des disciples. Azam petit lelo. Azo banga ko bimisa. Ko kami te pe baso na bango. Lem sur le père okima na ye, on ça peut mettre portune. Mais preuve ça que baso banga. Les preuve ça wapi. Est-ce que tu n'as le baboye? Toza ya kokufa to envie. Toza envie. Gidel wana. Gidel wana na zo loba Gidel wana. Soit-disant chef ya aussi ya ndenge ya chef pena des disciplines chef azara séquin des disciplines il y a pas c'est là des disciplines voilà na on kende bangele ya musala ni malobani ya bisaki yo lobi na ngabo mela suka na ngabo mela makambo ya so yo bombela mama ngasi ko na taliso ke biso na famille na biso makambo yo tozara nango na famille na biso to simbara kisite to pesa rabatu te to mekape ko solo ngi ngwala mususu to sala ngote après la kata karba okiti na kitiko betel pe mutu to kiti na betel mutu te peut-être nous yozu ko chance de développer voilà na kiti tant na kiti et comme passe sur la bandule ndetcha ba VIP mais na ba répéter na otikali esclave ya répétition na ba concert en plein air papa chira bande ko senga yo papa chira ba ko boyo senga yo na ba concert yebisanga obeta concert na plein air c'est mieux oza wana bino en plein air te en plein air mbongo mona na rate en plein air mutabamba mutu mbongo azate bafuta rape mutu te ba place auto se retrouver na ba wengeza ba VIP siko na VIP parce que oyete oyebi programme te oya pena oyeba programme te na yebi siko nga bandosa ngasko na comme ça on a kiteti na kati babile otolata pantalon rouge na bodeno ondenga na lati boy yebo olati obligé so ça on m'a devenu na lati boy tenia wenge ya moti OK smoking pena boye pena papa na boya pena dans 5 mois pe mingi nazolo bana yo Fabrice to ande ko beta na atimoine za ba chaque dimanche. Si tu bêtis à ce moment, tu bêtis na Teplis, na Teplis, na boulevard wana. Ce que ba concert ok, à toi yemba noté, so ko za vraiment tambata. O se retrouver surtout ndeti na ngabo soldat makasi. Oui, puis premier concert na no baba né déjà ko négliger. Il y a VIP wana tant na ye. Ba komboza na mona na nini na niveau ya liste. Pour makambo la tali ko to mukulu te. Ko na kota. Voilà. Maître tana kombo na ngana, yo kombo no zate. Oh, exact. Chief Sergei. Oh, Yona Nalobi na Oya. Ah, Chief. Mais Nazalo Pele. Oh, il faut que moi c'est trop qui t'étina. Pour na comprendre qui déjà ndenge ni ma. Fabrice naza musicien ya wenge ya kala, naza musicien ya wenge na bandi musique na wenge te, naza musicien ya kala. To comme il a ko citer na mission tous avec membre de. Ozo comprendre. Mi ana ba bandi déjà. Oh. Donc ba 12 soir wengesko. Olande no mutu no pe nani Janta. Na yebisa makambo ngabi fumu na comprendre bandule ba vipi na lingi janta bi wana makambo neta linga ite. Ba umda ko lemba. Réponse. Du solo. Na zo yebisa janta yebisa ngabo ngalo bi na ngai. Yote. Makambo neta linga ngate ngalo ta makambo nanga. Makambo neta linga te. Ngada na yaki na. Parce que Fabrice na commerce na yeba ndum neti tobeta na atimo bo local na yeba ki tous les 4 portes ya atimo de fer. Na waya vana fungoli porte ciment. Ah, o tiki yango. Na tiki yango polele. Tama mbiase ko banda ba ngana ye. Na kome o mosko ke okomi moyibi na kati ya orchestre. Ozolanda, ti na tel wa rien. Na mo papa chéri pa bengio. Oh. Na solo bana yoti. Ti to beta na atimo bongo presa ko yemba ti na solo ngo sebene biso na ba danseuse to telemi wana. Voilà. Section 4 to take. Ozolanda, même en moi les aki soute e katanaki. Na lembi na ngape. Tant na lembi na ngai na kembandaka mboka na biso.
nake mbandaka eza kokozwa makambo te nga bakoko na nga oyo aboti mama na nga na papa na nga baka na mbandaka twana bamapangu na mbandaka nakende kaka napemisa kaka esprit na bandisi kotalisa bakoko bana na nga tala kuna na bandaki kobeta place shishi na sala kutube bakoko babi kuna okita omata oza na veniri te mwazonga nesu kuna eza te ndenge okende bo ifo luka miziki ya ekolo na yo uswati ya ndeko na yo oyo boza na ye bamongo Fabrice nasala deux mois na mbandaka succès déjà l'opele même na quartier ba yeba ki déjà nasala deux mois na mbandaka kozonga na ozonga kimbo bam teste pas fali na bina ya nyama fali azwinga tant fali azwinga kanza leka seke abenga seke vieux petit na bino l'opele e osa teste 12 utile kolo tant ngala teste pas fali na papa chéri Fabrice bazwanga pena agazula besili tata pecho photo za na eve agazul zulema na peso bambote bisikoza test na mamu tabetela nga kitaba base za fali emoko mère alek na mabina c'est pas na ye makinu po ye fali adamu ta makinu so na ye makinu alela kanga mabesu abetela nga kitaba base jour na sala test Fabrice na le bambonga ba musicien bambonga ba danseur na bambonga ya ba danseuse na vie ya gazuli mo rabimisala to na vidéo test na vandika mupanzi ndeka ezala kabanini na mwa bafali mo so benga yana na ye longo BCBG pour finir papa chéri Aigle bambote bisiko zali est-ce que wenge wasala na ngota nge wenge yo longwe wenge ofingi papa chéri oye ay pas petit papa chéri na orchestre petit papa chéri awa okota te na préférence ngara we Fabrice, na sumbala bilamba to na sala nini? Esprit musical ekoti obizala les eza 12 na bino mo ne tambola na wenge. Fabrice na zonga palais 3 mois la beta sunduleti. Esprit bi ale contacter fe na ma belelis. On a bitap ka oleka. Musique on a lancé na mboka tozala ndenge mona ba misa mboko te Fabrice. Tozala ba toana beka. Mais kolandela pe surtout bitolandela mingi na marambo to beti mais on a loin comme si ozo cartonner penza te ozo sapelo comme oté banda ozo betara ba biloko kala na bon to so lango pena ton contacter sur ma belelis. Na contacter beaucoup la ozo so la na mo ma belelis na ba maman biso ba da ba parenté. Voilà. Beaucoup la ozo la mo ano lopele wa utele ba jibe ba ni beaucoup la na besoin na intégrer na groupe mouvement là. Viens ba moko yaka lelo to kobeta na scène na Bodino yaka ba kobeta concert ba mona yaka lelo to kobeta na Bodino yaka Fabrice talas na ute da mbonda OK tu vas assez mina ba lokolo ngwa donc makila mbonda tant BCBG sous ses yeux mama na ngaye na biso tant batikela ngaka espace na lia mbongo jour wana koneka na vie mabele lisiye moko son âme repose en paix beaucoup là Jouan on a liambo osiko na comprendre mbongo za koto vina ngande za koto ba wenge on dirait ça na bimsaka elongi Fabrice orchestre bande ko beta na kisasa na le roi mabeleli c'est ça Kimbuta sera ye wenge oti ko monete mais pas fait mabeleli singa sola na Kimbuta et pas fait mabeleli na kutana na maman Olivia fara bona bineli mère abimisi pena dollar akabelinga ba professeur Evariste Bochab ba tonton Claude Itoma ba tonton mwana nteba ba kula ba fie wana ba kula ba mongo ba landa papa chéri so baza pembela papa chéri yo okopusa na te après ma belelis na bandi na ngandule pas fait ma belle papa et comme il penase ko yo somba ke à l'aise et pas ma belelis ba futaka chaque mois maman chaque mois de chaque concert j'ai fallu la filette voilà j'ai fallu la filette ba futaka Skonga zaki maman attaquant bisika to kebeta bisika batambongo dana ebela bango déjà partir à wenge tant ce qu'on a au mona kaka on a pas bandé ko yemba to danse là kuna ce qu'on a est-ce qu'on m'a kata loketo tikino mambo yembo tikino mambo pesa ba crime loketo na rebundelanga to beta na vie ba to yeke voyage mona maman livre lembe tourna mbandaka to kinala bayandi mosi bangadi ya basele yo tout ça bilo moi bongo tant to vide to ye toki ba matadi ba mwanda toye voyage bino kombia voyage bino za na derrière soyo e bon eloko ne pesa nga posa wa yangola kata to ga soyo na vieti
Tu es soyo donc on a bien que non. Via musique disco ya moyo. Voilà. Et même disco ya vie ma belle. Ce qu'on est sur tout dans na wenge. Pour na bando pesa ba différent. Propriété wala. Ya nyama. Na kama ba masa na biso ti lelo bazo chanter te. Et pesa nga passe makasi. Pas beaucoup comme la soyo. Soyo to beti ndule bakanga biso kutu. Kokoma ka to koma ko mbila defa ba mo kangi biso. Ba identifier biso to beta ndula na to za na kasho na vie na kasho. Si mon producteur a subi sur te bêtis, tu bêtes en le mbila. Azan, on attend te vider à bout malamo. N'a pas besoin de bisonner, pauvre, avec le daï. Mais on a, et écoute, on a Itokia déjà. Chocolat tandé na cédé chez nous. T'as un appelé ça marron na ba chocolat. Allez, tant faire au daï na Itokia, a été que la chose que Kabula Bitumba. Et Kabula Bitumba, tout ça, l'album, on est vidé. Na sali pe ba clip nango et vidé nango alende ce qu'on a autant de intérêt ce ko na comme ce qu'on a boule pour tant faire d'ailleurs makambo na sorti ce ko ikata comme ce que moi bilinga boya bona talwe ti ngana no got ngana ngana nzoto kongo ngo peka ya biso na bota mi a et l'homme qui vient, on a qui tâté nos chances à ta. Quelque part, voilà. On se comprend Fabrice. Quand on a un bon, on a voyagé quand on a un bon à ma belle liste. Quand on a un jour, on a bomba, la bande de ce score Angola. Bah, la côte à Angola. Nambo, on a marre. Ce qu'on est la côte en Angola, on a une boule qui est orchestre, tout dans le côte en Angola, ils ont basculé. Dans le côte. Et t'as que le Pelé. La position. Fabrice na koma na ngola bo mutayamba mabita na songa mbele serbita abia na yebio na sepela no makasi ndongo bine pa mabele lisi ngala sala matanga mabele lisi ndenge idée na ezani ngabite do na ndenga na idée na mafona na beta rambunda abi omoni baro yanga espace yanga ben sima o yanga lukande ngi no créer osala voilà yo bossa na dia ko yemba nazo bano eza kuma ngamo bossa na ko yemba kutu te nazo so idée on ngala yela kina idée on ngala kuteli voilà et ça déjà différence faut comprendre là ce qu'on a comme là na pesinga ba charge wana na ke parler est-ce que on ba nazala leader te na yembate gobina ga siko na obanda ko sala makambo ndenge nini na lali na faza na butu na osola na prêtre kendengo yebo kotombola ndé le kumu na biso na kati ya mboka ya bakongo bazombo oyeko sa fierté na biso na zakaka toujours sima na yo engagement o ba pesi yo kuna pratiquer courage à kimobali pour yo ba saisir opportunité na muka na tonga pena bo na comprendre est-ce que kende sur place mama na asola na yeta na okende bo na kutana frère moko boy wana amona ngada na ba BCBG amona ngada ba belelisi amona oh yo ndeni frère ona jeune mo boy dodi leki na zaki barmani abanda koteka ba masanga na songa mbeli leki ne mutakotsa mboka o yesu ka banda ko servir batu ye dodi wana leki na zaki barman azaki gérant ya songa mbeli wana na guichet parce que yelo kwa leki ne mutakotsa mboka sika ati no place on a lugano o kabolela ba mutu donc mutape mbongo na ye ya misi masanga ya na frontinga ya na ebio banda BCBG mabelelis tonde kukoya bandule na bino ayebi yo déjà ayebanga déjà ya to sala ya mosko yazo tangela ngango voilà sko idée na yo nini ngabinde na yebo bina tala mère apesi na benzima mère apesi biso espace apinga espace donc on a besoin de recruter ba mission poto banda j'ai sko yo obeta ndule ni typique tonde ni po yo utila ba typique utipela ba mbonda idée zani sko na calculer typique les simbate donc no wana dambo mbonda ni sena maliboso na zalaka na yende ye wana oh ni yem tazwaka otende yom ndem to ozo ka histoire te fa on landa ngo bien ezama koto to kobetela moi c'était bientôt landa ko na bien po koyamba muto première fois na émission ba vérité o ebimi awa eza vérité to ko bomba ngoti to solo ngo vraiment to yamba na biso bato ba beta ba masolo mais ba vérité oyo fa to clairci bato clair balanda ngo bien makambo zoloba
tout les téléspectateurs na biso ba confirmer que yonde mutozolo ba vérité pourtant et bimaliso se comme te OK na bomba ke lo na yo omoninga ngala muta pembe na vie na Fabrice na vrai mutu ya pembe ngali ngana gagner le kumu ya mondo te ngali ngana gagner nde bokonza likolo au juillet na juillet tant na juillet allez to bandisco recherche ya ba défenseur pour liboso déjà na moni da ministère d'ailleurs nanga déjà toké c'est bon to takeno ba défense tozi massa mobu na rekiltara Timothée ya beta santé petit na bébé na Turquie abeta Radrum petit na Kali abeta Mbunda Christian abeta Kitarbas to bandi siko répétition à coulisses de kunate mais toujours espace mo a on a be comme roboé pour te répéter juste la chanson na biso ya Mbunda na palanka kaka toujours moi 2 semaines 3 semaines moi ya séance ya ba répétition to kangi pe ba chant premier concert m'tabé Tarabiso son nom repose en paix commandant Serge Lema massa commandant Turbo abi yo na sepela na banda mabele tout ça na mono sali mouvement ngala ko to concert na songa mbele wa bozala na ko to za na frère wana ndule na songa mbele siko zaki so to beta ndule kolo makamu ye ngaka mna so ala ebele ngaka mutu ba fani ba so Mbappé danse ko le kwa c'est il a passé Fabrice ngana no mongo tonalité ki mongo na munoko mboka na biso za mepa na ngana mutu na olongola ya ngaku tu na opesa nde yo fo yemba nzembo na biso boye nzembo na biso ba yemba ngo boye oso comprendre yelo bazaki yazaki mwana kitambo loka bande ko kota ba musique na bangwana omoni mbonda mabele liste na ba mbonda ba dudu ki binde za différent oso comprendre ba dudu ki binda ba koma ba beta ba mbonda mo lo wa typique ta ya ki binda lo typique biso pena mabama wa koloma wa koloma na bando kotisa mo azali pe moi teti azali pe moi mutu makasa bande pena kokoka ba nzembo mo pena biente yazali makasi na cœur so yo yebi ko yase mse le cœur mais so ti que l'espace ayi mo boza mo passe ti le lo ani na erreur wana to bandi pe mouvement sko bisika to beta kande bisika onde bando kata makambo na téléphone ngana na ana be preuve kuna ko bando lakso ta yo na rekiltare ta place de beta botal mais ba chiffre na za ngo mais ba chiffre wana ye mo za ngo ezate te yinde za mikolo lokoti kasi yo so ko rekiltare mo to komi da ko chité to munda ko chité tango o rekiltare bo bandi dia ba concert to bandi ba ko sala ndeni ke bunyo bokaba bon tango kangamba batakabu ba ko solliciter nga te moni yo fo bandu mangana terrain o sala la ba spectacle na ba biema no ya ba rafia moi non pardon bon là ta la famille mbalé te oh na biso na ba image wana ko lo rafia ngati nganda nzambe na ya rafia banda na kota mboko na rafia ti le lope ya kolanda boeto ese mission ya minga OK bitu kanga ma yeso bin ayeso ba ve ya kabu ba yeko yebisa kanga ba ke soda moko to ucho so banda na kini bona boni po ba fia na pe ba yaki na ba bilona ba mo beta ba fake bimi boy samana suna héritier boy samana deshin bana papa wemba te wana sko wada to wana lisolo yesko tango de la sko moi na bengani siko jeune wana o bengani ye esala no ndeni boka ba kasi yamoti voilà tango bataka ba ye tout ça la rebandi ko bima sko ba masa ba mona ça non pardon tango bataka ba ye ba solliciter kaka eto a solliciter orchestre mobimba ba solliciter ka ngai ngande sko na kende ko déclarer orchestre voilà ba solliciter nga contraire ya ngai sko ngana déclarer na orchestre kembiaka ngana mosaka bulo pe nga mote na bana nga bokotsa bango ba beta mbonda ba facilité ba ya kama pe sikoyo lokola yaya na zaki dana na ba endi a comprendre que yaya komo zambongo na kabu a oza sumbongo na ndule sikoyo ole orchestre mombeyina ngate yende siko ayoka siko mabe mais na zalaki siko na mutema malamu peso na zwila kana la ndo ya kabele o mabo nzala wanga dana zada na pale na fanda na lupango si ya ndongala na fanda da chez si ya ndongala wala ye afanda kana leki na ye na nda eza pasi wana ye afanda kana leki na ye na éponge mo bien te le contrat que tu na commence ko zoyer aya ka kolala ne pananga alala pêche alala pananga azibe mo si ndumba toke poza nzambe ya basa bandumba et lorsque yako kabola ngale pena bien olingi bandumba mingi en plus olingi drogue trop ce que kuta na mutano amela la drogue ti on se comprend na ba drogue ti yo trop de drogue o kwanza Ernest tout o yo tikela ngape nyanzo na mbetu
okoloko to beta la Monique basi tu ya Monique bandumba na basi na ye osomona siko ngomona mota la ke muto na orchestre awa robebisa ba musicien pe a transmettre a comment da robebisa nga ba musicien a comment ba robebisa ba musicien ya na deux musiciens na ngamoko donc so yi na ba zonga pour nzambe bolingo non déjà ba musique no ba la na kabu Qu'est-ce que bandi allez et c'est ce que na ba makambu nesko oyo azalaki nango ozo comprendre to beta boy yoka mana ba pedika yo oya na mpoka na ndule sans le savoir basa bandumba tu obiso to kuta na ngola batema na bona na ba Monique na ba bisika na biso ozo ba kino yende ya ngola liboso na ah oui oui ngana koti mboka ona kuti ye déjà asi o katende na kuti akabola ka déjà mama sanga na bar wana oyo ko benga na bon, et ezaka ndule moko ya le 8 mars. Ndula le 8 mars. Non, bossa na moto. Na aucun place makambo ezalaki nde ya mwana. Ndula le 8 mars ya 2016. Ndula le 8 mars 2016. Asoloni na ba tuneka ka basombela ba musicien bateni. Ka ndenge ezala. Yepa za na batunai. Oui, yo pena batuna. Parce ezaloka te jibe wa kutu te jibe wa ezaloka bato pena donc ba sala wenge. Nga wenge ya ngamukonde bino nde ba Adolphe bayani oya yo ko juye ka le même jour bobani be makambu tout à fait kasi mbisa moto mokoti akele la ba fait na moi qui tambo TV to na ndule le 8 mars lelo boso mbela saka ba teni to lata ba vie na wana ba ke basombeli ba single ba pese 10 single ya rouge 10 single zwa sko ngai na parler na obonga mapona ya ndule bango da ba bandida ndule déjà tant on a ya na mona bo bureau aye na single aye ko pesa nga single o leader dodier alobi na peso single o lelo mambu ya Rafia oyo ezate je m'excuse na niveau télévision na répondre na finga ma be oyo do beti ba Rafia na dana lati Rafia na olinga na matala podium ya na single te leader mutunabi lelo talaka ngabi omeke bandoso bino boyo Adolphe na Weranson bandoso bino boyo mais na lo bien te tout ça non clair ata goga héritier to bina filé ndenga zawana na ba orchestre na bango nde bazawana yoka si mutu moko o alandaka stratégie ya leader azate kenga seul azate yako so azate yemto représenter ngamba ba peso single la oyo mulaka tanga yeba la single le président non quand bien sommet va single teni pona yepelo ka la tiango yepo sanini na réponse on a répondu qui jeune wana et le binango kisinjoka na lembi Ernest tout po boyo ningisa place boyo ningisa te boyo luka likambo place boyo luka likambo te donc carrément ba ko yebisa ye oh ya solo akepela yebisi ko na yemba mona biyo beta ndulo te on va faire beta ndulo te c'est il faut la loma to bandit de bangai na ye na niveau ya scène ona na mabe Fabrice bato ba otala bi mokili ya mosala te ya ple mbonda te ba mise ba comprendre si ba ya bongo ba yebike ba musicien mabele lisa uti Congo aye petango bota musicien mabele lisa ona bongo na bela aye yo bango tu wana muto bango tu na kuti bona mboko ti mutabete pa na biso kuna sala te bo bandi débat na podium to bandi débat parce au moins mutu so ameli drogue à perdre déjà parce que falta donc impolitesse c'est comme si en vis-à-vis na public voilà moko et démoraliser moral nanga na kiti olandi na kiti ba moko na zui car palais otiki bato batoni na tiki bato batoni na tiki musique zo na tika bango palais na kena vandi na ba jour on a ratana la tanda mabe Fabrice na lali via hier sous na ndoto abi jeune wana il faut oui carté aza na port mon côté na yo a bebi c'est le coup de couleur ya indusa il faut même makambu no yo moko ka lobi na tongo ba moko tous les musiciens na bengi ba moko ndo na kata palais ça y est so yo ka ite suke ndeni kona na zabe na ta holandais mo su tele oui to comme les nefit to la l'idéal to comme les nefit na yebite et les kagi ndene sala ndene rien à voir tonga tongo etani maman téléphone na bengi tous les musiciens na palais
bamasa nde na bonga siko na osala siko eloko opena oyo tokozala bino oyebi ke ozalaki étouffé kozalaki bino mbale eza makambo kozala étouffé te comportement na savoir vivre na onde na kati ya imprese ezokende malamu te tobetana sete kotana mposo ozalaki mokolo orchestre obengisi équipe bongo bina lelo nalongoli mutu kasi yo kati nalobi na bamasa boye bomoni nabengi bino boye naza na bino na kotika kozalaka na bino so bomoni nakitaki ta bamakambo elekaki boye na minute oyo jeune wana pembeni na biso lisusu te tochange donné ozolandama ntango tokarte mpo tous les titres alongwaka ye moko kende sa vi na yo lipe dakomia dana makambo na yango epesaki makambo be makambo nini okokoma nango Fabrice makambo ezaka bon nayebi ke tuna mingi toza vraiment na mwa badébat kami te tokomi déjà kosisa na émission na biso tozala mpe mwa bref mpo tolobi mwa tro deuxième tour tosilisa masolo nio tobombeli biso bato bazolanda otikali yo moko obengi baninga boyi bosangani idéologie okende esponde pepele ya nyama mbamona bavoyage yenem talo tufe bino yenem talo tufe bino oza mbuma na Fabrice nazo biso atoza na ndako etake responsable etake parent Fabrice soko boti 10 enfants soko moni mwana moko azo merde na ba niveau tout Fabrice zola mwana na solution koyoka mawate pour makila na yo okosouffrir zola mwana na solution ou soit tinde l'internat ozo comprendre ou soit tinde côté ba le père to to bi que deuxième émission ça vraiment ba téléspectateurs balandi ba comprendre oh et moi mon émission wana vraiment pesa biso na programme ya orchestre les autres molandi ba le père mo betenga na bebembe le père la production et comment on kaka na bebembe ya normal bo ba benyo a public bo bete ça la risouté puis c'est ce programme orchestre les autres molandi Fabrice le seul orchestre où vivra en paix na kati ya mboka Salbum même musique interprétera batsembo ba sans nzembo yo posana ngo nazolo bana yo sans générique obongisa telo odium tozaki muto de kopesa koto le pefe to betela mo sete ozaki muto do pesa ba crime awa na Luanda na yebite obeta akaya bato Fabrice ndeti ya bato yana ya ba fait place uta ba place bon wa musique ya bato nzembo wana musique ya bato yo posani bato babeta musique ya bato ka bato babeta musique ya bato ndeti bato yo otanga wana ya beti na fe mabele list ye fe mabele list tsa na mabele bonga yebiye ngana beta musique ba te ngana beta ngana yo kama yi papa yo papa yo tangela nga orchestre juna mumbafu yo tangela nga misa juna mumbafu na misia wa utana ba joli olandi ni nangate biographie nangate etake na zamvinga mona osola nayo pour se comprendre te ana pembe na besoin ko sate pour monde le monde ko sate alo kuté sate bato ya manela ba plateau ba na facilité ko sa yo po yebi bango te oyebi ba parcours na bango te yo fandi siko fandi le pele ya kini ngana nde mona ba mise ya mboka ote na différent na bango so tembe tanda bango tu awa to bando CPZ o mona ke jeune azana ndengene yango boni distraction ya ngolanga azara na ngote ngana mongo na ya mboko bulo nana ta distraction oya mboko bulo ata studio tata nzembo moko to tozokende malembe tokeno malembe voilà tokeno malembe makambo studio za makambo wela na wela studio na nani na sa fina nga na sa carrière na nga mboka weza na bezo ba yoka kana musique o ngala betela ka bango wana ata na place na kota studio na oyembe loka kimongo na biso na oyembe loka banzemba mboka na biso po biso na ndenga mbonda ba nzembo na biso sala arabu nazo biso banzembo oyo ki fe bokecha beta yango oyo ka pa mabelelisi banzembo fe mabele beta yango ke yo ka pa pauvre serre de limon banzembo ba fe ba beta yango so yo ka mo pe epalanga siko ba fe ba zo ta ya mboka ote eza bokecha za pauvre mabele eza serre lili ba ya mboka ote ngam na otombola drapeau ya Équateur pe ya Congo na mboka o pour album na précédé na betaka combien de minutes okuta na yo ba na mama matanga même musique mbonda nde to ndobeta na fe mabele to ndobeta biso nga betaka partout manifestation mariage anniversaire concert normal surtout na maramba gouvernement tala niveau na zo papola yebisanga aobeta na bisika msuto okuta na no ondi matea oui, la fête, et comme ça, non. Moi, il y a contrat. Bon, c'est ce programme. En plus, le seul orchestre. En plus, le seul orchestre. Comment on ça? Il y a un mbonda original Lopele.
mbonda original lopele liboso to na banda ke za ka na mbonda mabele lisi original moi aussi kasiti opportunité ba makambo to tindika kina okombo vie pour pifo ane ute pa na ye ozomona sikola ozo ba ndoto na na biso te kana na zo ba révélation na mi balé na to lobelo mi balé siko ne to koma siko boye ozo pena makambo na yo ezaka siko révélation suite comment bina so na podium ne ya zande na ngai so na podium na za na prêtre so ya zana ngai te so ki ya zana ngai te ngai bena na koma katini o mo so kana na podium na koma bina tina niveau ya métropole na simbi mikuwa na ye wana ndenge na bina na zo so na yote yo bokota ba milili ala nga roza distraction mboko te ngai ya biso ya mbandaka biso makamna biso za ya naturel de ko kenda mbandaka ala tango so mbala moko bali ya libelat ezate kote koko simbela nga na kozong solo après te Fabrice il faut tambola na makambo monde ba kotiko mutakala nde baboti muzala makambo na kati yanzo kolinga ka tata ngola ba chaînette na ba montre vraiment elle dit que place vous avez parlé beaucoup tout na début za interview za la solo to sola ka bo ko ba biographie à moto ana fier ko ba biographie na pour na nti bino ba misusu to le comme ka l'émission o biso na biso to zo sur la confirmation deuxième émission za ka pona le poto solo la na yé po a bombier belé akobimisa bino pe to na beso bolé kana kaka to comme da pour citer ce programme puis ça biso ba makamno za ndenge ni numéro de téléphone na bato tout bazana ba contacter ba surtout mingi obi kana landi ba mission na biso ya Congo et CPL sanga fort surtout bina filé ba date calendrier na biso ne na bona la bambonga bato de ala soa donc makamba calendrier ndeti lobito beta na kuka surtout vidé na kuka na zape invité na makambo na yo na acoustique chez Olga Mbambi donc mercredi surtout za na ndule to beta na kermesse ya Ojaenda surtout le monde na kermesse ya Ojaenda to beta na salle jeudi to beta na salle Léonie jeudi surtout le monde na salle Léonie to beta samedi na Tiambezi surtout le monde na Tiambezi wana kaka mais le même samedi wana to za na concert VIP ya mariage. Tout ça concert VIP et mariage na projet Tunando to ala donc semaine au pena na dans na ko mutuku to kuta na ote orchestre zo se comporter bien to après la préparation voyage yo ebi biso to mesana ko kende orchestre bazaka ba document oh Fabrice na songe le bela ma passeport na wenge yo pour mo sobila place na comprendre que place qu'on a comprendre que ba wenge faut er moko fungolela ka bande kopé mitema to za ba esclavité to a besoin na oboko la plupart famille lelo yo moko okomi leader aussi makambo wana est-ce que makambo paso yo mona ka wana zozong sela mpe bango so na zong sela ba massa mela ngana ba misala nga tuna kuti ba wana mboka on a recruté ba wana mboko ba misa papa wemba yo yebi ba deshini ba wata yo yebi na yana kuta ba wana mboko ba zala kana mikanda te wana obeta ba Holanda bana ngati na kuti bona mboko ba ngana ba document Ozuisi ba obile na Zuisi construit ça na Ozuisi ba document bemba moko pe voyage to ya to kendaka donc conscience que ça là qui ba maso ba document te beta ba mo yo za da ba passeport ma mbuto na so leki yango ali sanga na baninga poni ni relation ya bato basala ba document dana komari na mo ozo comprendre muto misela ba misela na ali ya na pia combien ta ba noko no so na mito mbongo na ngamoko propre identité aye pona mboko Fabrice Soza document to za le roi mutoza odaye oyebi mais Soza document za facilité ko bima partout zolanda ce qu'on a la salle faveur wana baninga nyo surtout bazo ba document donc orchestre zo se comporter bien baninga nyo surtout za na bango bien to travailler à chaque lundi na résidence c'est pas na to kemba trop tant penanza ba olinga soute to kemba ba la stable on sala nini ndeko na ngai Fabrice on sala nini otambola mutuka otambola makolo soki na otambola makolo po Fabrice omona mboko angola Sarah omona mboko angola soko ebi komi bomba te za pasi na mboka oya bazombo na bayanzi na bakongo soko yebi komi bomba te na mboko za pasi Fabrice ponga pe Carlo Belone ça nga otambola na 0-0 na loba nga na fina nga fina tamana ka 0-0
ozozela ngo mpe ezoyaka te mais awa te tokomida kosite awa ezanga chauffeur yaka mbote na bato tu bazolanda nga makambo mabanga yape na makambo mutu osimbaka papier non napesi wenze ya kikolo nyonso tu bambote ser julia la patrona napesi oyo bambote bisika ozali na ye na wenze ya kwanza papi mamungu portemone magique président Zadio Indape, Jean-Paul Mukoko, Anoris Mbiavanga, Yan Franck Efwala, Cheche Ndombe, Nabosa Libinote, Naena Wenze Congolaise, sans oublier Ambrose Baka, Boss, sans oublier Héritier Mvoa Manakata Paris, sans oublier Yagi Kalombo, sans oublier Diego Mogao, sans oublier Gypsy Swege, sans oublier Liego Pochi à Luanda, sans oublier Abel Maya. Abel Maya, 13e apôtre, sans oublier Commandant Chibo, sans oublier Tonton Lumbi Chupa, la valeur des monnaies, on a sentir au mouvement à 100%. Pour Bissoto, qui mis ça matolo? Bissoto na matolo, bon, pesa matolo, totika yemba pour musicien soukané zara, moi le yembe fumanga la bido, la pesi merci na ba téléspectateurs notre balandi émission na biso place au bédalé ba ko to sinka ba pardon hein bolimbisa ezande lisolo ande to ka lisolo na ça pe na besoin pour les cas yo po ya ko découvrir makamuna yo po ya ko ta biographie na yo to yeba outa wapi boto bolila fele la faso ikakila omekaka tukutula utaloka bofamba olangaka mata moke non tiko pe no bo yemba na aussi ça pe na ko yemba po za bon na pesi merci na mon boss Emmanuel Kosi Zidane muto alamba muto alataka bien muto azala propre na maman Elisa Blenksing la patronne appelle ça bambote belé la pesi papa Ephraim Fumu papa Ephraim Fumu na kata Angleterre la pesi bambote la pesi Jaco na kata France la pesi mon boss muto tout à soutenir la pesi bambote la pesi Junior Timba international la pesi les grands Gérard Gabi pourquoi pas na Simayo Romeo Simonondo à Simayo la pesi bambote la pesi Rio Mastananga la pesi Madison la pesi Lauriane Kam la Tigang moi soit pesi nga ba kilo Lauriane Kam la pesi bambote la pesi Sisi Kam la pesi famille Mobimba, Monian et la Pessibino Wambote, sans oublier Fiston au Kassamon et Poto à mon grand frère propre, la Pesso Wambote, ya nanga vraiment le Pessilik nanga Doris, moi la boya Kouela, Yawela, Tiazara, Cré, Nazananga, le père de Sokaboni, Nebi qui moi des trois, Yembe Bisoka Proto Caboni au Saladi. Botobo lila fele, Foso Ikakilo Mekaka, Tukutula Utaloka Bofamba, Olangaka Matamoke. Na boya libala na yo ibodo likolo azwa na yo gigilo boko sikalo boko mama e akiminga itekute kujoki tangalo kamba ajwa ferengo ya e pasalo boko starlete ngo inanga e bana kanga basega na boma ona bone bose konda bone nisasi lolu na loye bokeke bone nyoma yaka e linganga loye bokeke bone nyoma linganga koye Simolo pele o mobali kitoko yombe loyaka loene o yibodo e o qu'est-ce que vous attendez golobana mondele na falase hembe siti tape ibodo wana babiloko pena ya palin pozala oyemba boye oyemba pe ki mongo boye fozala pena mongo ya solo wana eza biloko ya mboka so lingo yoka biso to répétera chaque lundi na palais na ko kaba numéro de téléphone pour ça la bien na ba téléspectateurs tout au balinga mbonda uniquement pour un conseil soutien ça la bien plus 0 244 code 900 Angola 244 923 90 43 68 donc 924 923 90 43 68 voilà le numéro bureau et ça la bien merci na CP na bino mingi ceux qui ba conseil ezali koloba kolande l'orchestre nyo sotezo ke nango dans le bon tozo sala ra musala studio tozo bientôt et là on a biso zo bima le boko ya nzambe wana ne place pour découvrir artiste na ba œuvre na merci na réalisateur ya mbinga merci na yemo Fabrice. Merci la maison Mobimba. J'espère que tous ensemble.